Vous voyez tous, dès que la dame piétine, il y a le jet de savon qui sort, le savon liquide, et ça bouge. Et voilà, appuyez, appuyez pour l'eau. Voilà, il y a un jet d'eau tout de suite. Dès que la dame a appuyé, il y a l'eau qui sort automatiquement. Et regardez bien, ses pieds sont sur le deuxième pédale. Épidémie oyo ezali makasi, coronavirus. Et maintenant, vous êtes là en train de comprendre qu'il y a un complot, parce que je sais qu'il y a une partie de la population qui est en train de le comprendre, et vous êtes en train d'avoir peur, de paniquer. Mais il fallait paniquer avant, il fallait vraiment paniquer avant. Nous, on est venus, on vous l'a dit. Vous avez rien voulu entendre. Moi, je vous invite à vous renseigner sur des villes comme Neom, qui sont en train d'être construites, sur des villes comme Astana. Renseignez-vous un peu sur votre vraie histoire. Par contre, les synagogues ne sont pas fermées. Sachez-le. Voilà, vous pouvez vérifier cette information. Synagogue, ça va. Tu peux aller, il n'y a pas de problème. Oza agent sécurité awa, okangi ndenge azosukola yango. Kangi asukola yango, c'est-à-dire awalaka boye wakosi akosi, eza moko. Ça va, tobenga Molia azwa ye. C'est la guerre ici. La place commerciale, bakoteli bato awa na kati ya supermarché, basoda baye retard, bamisusu baza na kati kuna. Ça s'annonce très compliqué ici. L'air est grave. Confinement, kanisaka mwasi, mwasi, mobali, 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 mwasi. On se reverra au paradis, papa. Ah, papa. Ah. C'est la guerre ici. Na place commerciale, bakoteli bato awa na kati ya supermarché, basoda baye retard, bamisusu baza na kati kuna. Ça s'annonce très compliqué ici. Eh, bango mutu babeta ba répliquer. Balandi ya Kuli Media TV, mbote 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 bisika nyonso boali, mbote na bino. Ndenge bokomona na bilili, agression esalemi, attaque esalemi na place commerciale Limete na kati ya supermarché moko wana. Bakoteli bato na babandi, toujours na cadre ya makambo ya confinement. Bamisusu bakomi kosalela bango baplan na bango diabolique mpona kokotelaka bato na bandako, kokotelaka bato na bamagasin. Bozoka masasi ezobeta, babandi baza armé, basoda mpe libanda armé, baéchange ya batire ezosalama en plein jour na kati ya Kisasa, na quartier résidentiel lokola Limete, place commerciale. Eza ba biloko ya kodéplorer parce que maladi oyo déjà ezokoboma bato, et en plus toza na bato misusu na kati ya mboka bazoprofite na situation mpo basala banditisme na bango, bakende koyiba bato. Nayebi te soki batondisa bandako na bango na biloko ya kolia mpo na cadre ya confinement to nini. Voilà à peu près eloko ya liboso tolinga tolakisa bino na mokolo ya lelo yango. Bolanda, tozongi na nsima. Merci. Na place commerciale bakoteli bato awa na kati ya supermarché, basoda baye retard, bamisusu baza na kati kuna. Ça s'annonce très compliqué ici, l'heure est grave. Deuxième élément na biso, batata bamama balandi ya Kuli Media TV, ezali un sujet ya Pharmakina. Toza na société monene na mboka kote ya Bukavu na Kivu kuna, oyo esalaka kinine, esalaka pe na partir ya baecorce ya nzete oyo babengi kinkina, esalaka kinine, esalaka pe bakisi ebele oyo eza contre paludisme na oyo lelo tokoki ko utiliser mpona ko soigner bokono oyo ya COVID-19. Bolanda reportage oyo pe tozongi na nsima. Merci. La société Pharmakina tire son origine de la coopérative Congo-Kina, créée en 1942 au sud Kivu. Son expertise pharmaceutique de qualité est issue de son savoir-faire couplé avec son appartenance aux multinationales Boehringer Mannheim à partir de 1962, puis de Hoffmann La Roche avant de devenir autonome en 1999. La Pharmakina entretient et exploite ses propres plantations et transforme aussi les écorces de plus de 1000 planteurs privés du Sud et Nord Kivu, ce qui fait preuve d'une excellente capacité de production d'écorces et une réserve suffisante pour garantir un approvisionnement continu en quinine. Par la Pharmakina et les autres planteurs, la République démocratique du Congo détient à ce jour 80% de la production mondiale des écorces de quinquina. D'importants investissements ont été faits dans son laboratoire in vitro pour reproduire le plantule des quinquina à partir des clones tolérants aux champignons Phytophthora qui a dévasté plus de 50% de plantations de quinquina en République démocratique du Congo et en Indonésie. Cultiver de variétés de quinquina à haute teneur en quinine, ces deux atouts permettent ainsi à la Pharmakina de mettre sur le marché de la quinine de très bonne qualité et au meilleur prix. Jusqu'à ces jours, la Pharmakina est l'unique unité industrielle en Afrique qui extrait et purifie de la quinine obtenue à partir des écorces du quinquina. Dotée d'un équipement qualifié pour l'extraction des alcaloïdes, la Pharmakina produit successivement trois sels de quinine, à savoir la quinine sulfate, la quinine chlorhydrate et la quinine bichlorhydrate. Les sels de quinine produits sont analysés dans des laboratoires pour en vérifier la qualité. Dès que les résultats sont concluants, la quinine Pharmakina est mise sur le marché en tant que principe actif après une certification conforme aux standards internationaux éditée principalement par l'Organisation mondiale de la santé, OMS. La quinine Pharmakina fait la fierté de la République démocratique du Congo sur le marché pharmaceutique international, où elle est principalement transformée en comprimés, en solutions, en sirop et en injectable. Ce sont les médicaments administrés aux patients pour traiter le paludisme grave. Au niveau des législations nationales, presque tous les pays africains impaludés ont précieusement retenu la quinine pour traiter le paludisme grave. Pour répondre aux besoins spécifiques de la République démocratique du Congo dans sa lutte contre le paludisme, la Pharmakina a réalisé d'importants investissements à Bukavu pour lui permettre de transformer ses propres sels de quinine en médicaments essentiels dont le nom de marque s'appelle aussi Pharmakina. C'est dans ces cadres que la Pharmakina met chaque année plus de 8 millions de cures de quinine à la disposition de la République démocratique du Congo pour y traiter les paludismes simples et ou graves. Par cette quantité constamment disponible en République démocratique du Congo, par sa fidélité légendaire sur le marché pharmaceutique national, par la constance de sa qualité et par son service, la quinine Pharmakina est devenue pour le Congolais un produit stratégique de survie. Ils en connaissent la valeur, ils en reconnaissent l'efficacité en cas de crise de paludisme, ils en sont le premier témoin convaincu. Dans sa gamme de produits, la Pharmakina met à la disposition des cliniciens des comprimés de quinine sulfate dosés à 100, 250, 300, 500 et 600 mg. Ces comprimés sont emballés soit en blister, soit en vrac dans des boîtes de 1000 comprimés. Pour les formes liquides destinées aux enfants, la Pharmakina produit de la quinine liquide 20% et les sirops de quinine 2%. Enfin, pour les injectables, la Pharmakina met à la disposition des hôpitaux de la quinine chlorhydrate injectable dosée à 500 et 600 mg par ampoule de 2 ml. Pour faire tous ces travaux qui commencent de la plantule de quinquennat jusqu'aux médicaments essentiels qui sauvent des vies, la Pharmakina emploie près de 1200 personnes, ce qui lui confère la place de premier employeur privé de la province de Sud-Kivu. Toute cette chaîne de valeur révèle que la Pharmakina est un partenaire sérieux, fiable et pourvoyeur d'antipaludéens sûrs, efficaces, disponibles, accessibles et des qualités assurées. Pour tout contact, le siège social de la Pharmakina Bukavu est au kilomètre 4, route de Goma, boîte postale 1240 Bukavu, Sud Kivu. Téléphone plus 243 998 670 033, plus 243 998 665 252. Adresse mail pk.kivu@pharmakina.com. Le dépôt Pharmakina Kinshasa est situé sur avenue de Province Orientale au numéro 5. Boîte postale 10662 Kinshasa 1. Téléphone plus 243 998 498 602. Plus 243 999 947 103. Adresse mail pk.kin@pharmakina.com. Pour la Pharmakina Butembo, téléphone plus 243 998 548 908. Adresse mail pk.bbo@pharmakina.com. Bandeko ya Kuli Media TV, botala sikoyo mwa invention oyo bakongole basali, ndeko na biso moko akongole asali mpona ko prévenir na maladie oyo ya coronavirus. Mwa système moko ya kosukola maboko na kozwa savon sans kosimba eloko ata moko te. Eza ba initiative ya koencourager mpona gouvernement. Batala makambo oyo ya bato bazo invente ba biloko ya mike mike na niveau ya biso moko ya population mpe kokute cher te. Voilà, bolanda mpe tozongi. Le premier pédale, c'est pour appuyer pour le savon et le deuxième pédale, c'est pour de l'eau. Et en ce moment où nous luttons contre la propagation du coronavirus, voilà, ce lave-main est très approprié parce que ça nous épargne de toucher avec les mains, nous tous, le même savon et de toucher nous tous avec les mains pour appuyer pour que l'eau sorte. Voilà, on va expérimenter. Madame, vous pouvez avancer, s'il vous plaît. Piétiner. Vous pouvez vous mettre un peu à côté, piétiner, voilà. Vous voyez tous, dès que la dame piétine, il y a le jet de savon qui sort, le savon liquide, et ça bouge. Et voilà, appuyez pour l'eau. Voilà, il y a un jet d'eau tout de suite. Dès que la dame a appuyé, il y a l'eau qui sort automatiquement. Et regardez bien, ses pieds sont sur le deuxième pédale qui permet de sortir l'eau. Donc, nous pouvons aider ces jeunes Congolais qui ont inventé, qui ont mis en place ce produit pour nous permettre de nous protéger tous du coronavirus. Bandeko ya Kuli Media TV, oyo boza komona na minute oyo ezali mwana mobali moko, baza groupe, baza ebele na Kinshasa na mikolo oyo mpe na étendue nyonso ya République démocratique du Congo. Baza kosala ba makambo ya mabe na niveau moko ya kosakana te. Donc mosala na bango ekomi ba petits ya ba cireur oyo kolokota ba masque nyonso bato baza kobwaka na nzela na bokono wana, kosukolaka yango na ba mai ya salite, komeka kokausa yango mpe kotekela lisusu bato na banzela mpo te bato bakufa malamu malamu na bokono oyo. Nyonso oyo mpo na nzala, nyonso oyo mpo na kanda nayebi te ya nini, na kimotema mabe oyo tomiyebeli bakongole biso nyonso. Botala bino moko, bakangi ye, bakomema ye epai ya mikonzi. Tozongi na nsima. Merci. Yo, lokota biloko. Aza mwana sira. Yo, oza agent sécurité awa, okangi ndenge azosukola yango. Kangi ye asukola yango, c'est-à-dire awalaka boye, wakosi. Wakosi eza moko. Ça va, tobenga Molière azwa ye. Tobenga Molière azwa ye. Ah, petit ndoki, hein? Am esprit mabe. Bandeko bino moka botala makambo ya boye. Kanga yo. Ta misuna ya makila ta. Misuna ya makila ta. Oh yaya, lokota nanu biloko na yo tia na kati, po tozolongwa awa. Aoke prison. Etake prison ofele. Tokufa, tokufa. Esprit mabe. Yo, olela mama moyibi ndoki, tokangi moto aza kosala propagation coronavirus ye. Zela Molière ye azwa yo. Opesi mo mpena kobeta mpenza yo biende. Nasina mpe na Molière mbango. Osombaki na oyo bakende na ye. Ebembe bandi yango lelo. Filme na kati azalaki maître sokola. Maître oyo no mai ya salite nano omona ngo boye mai ya salite, mai oyo baindia basukolaka yango oyo yana mpe mai ya propre te, mai ya susu. Mpona kosilisa rubrique na biso ya pokwa ya lelo na maetali fait divers, tosilisa yango quand même na note moko ya plus ou moins positif na cadre ya confinement toujours. Botala mama oyo ndenge aza kosepela na mokano oyo bato bazweli bango, ba gouvernement ezweli bango ya confinement mpo. Papa motindo akokipe ye te, nano azomona yango te. Botala bino moko. Biso na bino topesani au revoir mpe tomonani na mikolo ezoya. Merci, restez connectés et abonnez-vous massivement sur notre chaîne Kouli Media TV. Merci. 4 secondes. Confinement. Confinement kanisa kaka. Mwasi mwasi mobali. Mobali mobali mwasi. Confinement avre guye. Melta mona nsuki batakunkanga ko share. Iya yense ni confinement. Ah. Mukabuna boba te. Ancha not bangane. Ancha not bamuwana yanchi. Eh? Nyanga mbwala. Eh. Mwati. Ndala grai. Ah, chérie. Enda bekwako. 2020 confinement. Ah, bakakani mumbaya eh. Kuna ukatazunga na mu 4 coins nzo. Muntu kani untala. Fwatikiri mpe mutala television. Eh? Ah, chari. Ika ata nzambe katuwana courage. Moral. Beto ni mu confinement kwa. Tokos. Vigua bole bole. Bisous.